Yango nde bamusicien bakimi ye, donc epa na ye feti. Bongo bango, soki biso nde toyaki na bamusicien bakimaki, bongo bango yango basepela te, sibenga basepela. Ko bokosala guerre na papa na bino, moto abimisi yo? Tozosala guerre na ye te. Problème eza ke toza nde bavrai, tolingaka hypocrisie te. Soki oza hypocrite, il faut kodévoiler vraie face na ye. Au fur et à mesure que tolinga, au fur et à mesure que tolobela mpe makambo na ye trop, aoluka azwaka mpe moto na biso. Tocomprendre, parce que bango baka so na succès te, basila kala. Nani? Bango basila te. Fabregas asila. Ntongo tosisa ye, tosisa ye mpena, tosilisa ye mpenza. Bowelaka nini na Fabregas? Bowela nini mpo guerre oyo ezokende bien? Moni question na ya bonne question, botuna ye elo nini esalaki motu ye banda obenga élève du maître, lelo komo obenga ye erreur. Fo tuna ye. Ebongo oyo Nostradamus asala bina fila, asala epa Fabregas, asombela. Bon, emoni babienfait, tozalaka wana te mpo tolobelaka babienfait. Bango nde bazwaka temps ya kolobela babienfait te, bango nde bazalaka reconnaissant te en fait. Par rapport Comprendre, po ntango ayembela ye nzembo, ntango azwa mutu moko avandisi ye na kiti, akokana na ye, baobwakele baéloge. Ntango ausi abeti concert na ye na Ngola, azwi 10% na ye, aya apesi ye. Wana nyonso ya bareconnaissance te. Bon, na niveau okoma ntina niveau azoseka Fabregas, bamusicien bakimi ex président na ye. Mais ye, ntango bango bakomaki, bango banda osekaka, azwi visa te, kaoya te, bango bakendaka balufu. Wana bomonaki yango te. Donc wana yango nalobi te, non, eza ingratitude, non, eza nabi tozalaka logique te. Disi motu so asali yo mabe, yo kobwaka ye beloge te. Motu so alobaka mabe mpo na yo, kobwakele beloge te, oba vrai te. Napesa exemple moko. Ocomprendre? Musique. Ouais. Yoka déjà moto kwa bon artiste monene kwa Fally acritiquer Mopao, ake Mopao mpe acritiquaki, atiaki bakroka. Oyo kasi acritiquaka te, wasi. Yango epesameli abetani bajonga. Fabregas atali, ah, ngala kobetela basala place ya banganda te, asingi asani azongi na ye bina fila, tika bango betela bajonga. Ye abeta na jonga, aa na mposa kobeta na jonga te. Place bango babetaki wana eza ekozala ata huit fois jonga. Place bango babeta ye ndule oyo bakenda babeta, biso osalaki showcase, biso osalaki showcase. Place bango bakenda babeta ndule, ndule na bango bauta kobeta dernièrement, nga na place bango babeti te, lie eyebani mpe te, lie deuxième ndule, lie eyebani mpe te, lie eyebani te. Bato bakoti yango na ye continue koloba, eza rassemblement ya bato ya kwiti. Zela, napesa information, babetaki na Pierrefitte epa na MK. Papa, toaka papa. Ici c'est Paris. Nalobi tozalaka na poto awa, place wana ekozala ata wifa jonga, yebi te. Est ce que wana ya place oyo yi akobeta? Nayebi, est ce que eza place so tobi tosolola? Bino ba bajournaliste, efo boyelaka biso. Ntango bomoni eloko moko, artiste moko boye azokoka susu te, akomi kocréer babiloko moko boye, esimba mpe te, fo bozalaka mpe wana mpona kodévoiler mpe basecret, boyebisaka mpe bafanatike oyo balingaka bino na baoyo balingaka bato oyo balingaka bamusicien bavérité. Place wana ekozala ata 8 fois to 9 fois jonga. Biso kaka na poto awa toyebi yango. Na cadre ya kofêter nouvel an to bonne année, samedi le 1er janvier 2022 ekoyinda mabe awa na mobange na événement Fara Fara. Tuna ngai nini bokozwa Fara Fara ya solosolo. Wenge pusana, tovanda na Quartier Latin. Fara Fara awa, nani aleki, nani abetaka makasi, nani abinisaka bato? Tala ntina bazali kobengisa bino mokolo ya samedi 1er janvier 2022 awa chez Jonga 2 Nganda Ntaba. Oza kolia, oza kobina, oza kosepela na miziki ya kitoko mpe événement oyo okovivre ezala nanu te. Na 20 € ya pamba okoti mpe ovivre événement, osepeli bonane na yo joli kitoko ya moyen te. À partir ya 20 h ti na ti nde concert wana ekosila chez Jonga de. Suka na événement samedi le 1er janvier 2022, kozanga te, kolinga te babetelo lisolo awa na Nganda Ntaba chez Jonga 2 oyo ezwami na 12 rue Puis Dixme, 94 310 Orly, awa na kati ya Paris. Boya kovivre événement Fara Fara. Wenge pusana, tovanda contre Quartier Latin. Nani akogagner, nani akobinisa bato? Bonane. Oyo bale oyo toni lokoluka balo boye koma nakosita mwana ovanda te kamara. Natelema na toza awa tai. Toza awa tai ya mama Nicole Malonga, donc aza partout dans le monde. Oh, toza ata ile makambo te. Mama Nicole. Yoko telemi wana. Mima ata sula milai te. Ana buwaka nanga tai mama Nicole Malonga makambo ya nakomaki lwa mokusi. Sans complexe. Kuna so olinga mesure nyonso olinga. Olinga ekoka yo. Kota ya papa. Ne biso. Ya Sika Eye, Ya Sika Eye, avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. Salut Elengi ya Congo TV, salut na bandeko nyonso to oyo bapesaka biso litoi na chaîne ya biso Elengi ya Congo pe na Sa Microbe TV pe na Globalité TV Moscou ya Trésor Kachina na kati ya Moscou. Merci na bandeko na bino nyonso tu oyo opesaka biso litoi. Merci pe na Team TV, merci pe na bandeko nyonso tu oyo bolandaka biso. Ba meilleurs vœux na nga na bandeko nyonso tu, ba masa nyonso tu, famille nyonso tu ya Barumbu, Barumbu Bukling. Ba meilleurs vœux na bino, ba bonne année na bino, ba joyeux Noël na bino. Bosola te, bozobenga te. Meilleurs vœux na nga pe na Benetuloma, grande dame. Meilleurs vœux na yo, meilleurs vœux na nga pe pa Evan Tumba na Anvex, moto moko aza na ndako na Anvex, kaka ye moko moto atonga na Anvex na ba Congolais. Evan Tumba na Anvex. Luige Matona, Salon Matona na Salon Matona na Bruxelles wana, Col Thomas, Col Thomas vie privée, on est ensemble. Odile 5 étoiles, Lamine Dovo, merci pe na Kwanza Munu, merci pe na Ota Fololo. On est ensemble. Merci bandeko nyonso tout apesaka biso litoi. J'espère que vous allez bien place vous allez. Biso leo tozo yamba bino mpanzi sango. Yannick WhatsApp o alobelaka mingi bina filé. Auto oza na Paris a passé ces jours à Paris. Sikoto tozwa ba programme tota pe évolution apesa biso be par rapport ya évolution ndenge azalaki à na Paris. Ndenge ba concert abetaki na ba play abaka abetaki ndenge elekaki na ndenge akendaki Belgique apesa biso compte rendu nango yango tenga to lekise ana elenga Congo pe na globalité Moscou et pas Trésor Kachina pe na Sami Com et pas Patrick Massine et pe na Team TV oyo eza chaîne oyo ekambami et pas ya maman na biso kuna na États-Unis ye moto akadra yango donc Team TV ya bino. Merci pe na bandeko nyonso mpona topesa ba programme le lobby hier plutôt à minuit single ebimaki woso ya Héritier Watanabe Toto ya Tembe oyo déjà eza na site na ye eza na chaîne na ye bato nyonso baza na mposa bakende kolanda bakomona yango kuna. Ba programme mosusu akobeta le 26 le 26 na Fikin Héritier Wata akobeta kuna Bina File aza na concert na Uganda si je me trompe pas. Patrick WhatsApp ayo pesa biso programme wana nyonso tout. Aza pe na programme mosusu na Kenya so na bosani te WhatsApp ayo pesa biso na yebi te tokokotisa dia WhatsApp mopanzi sango ya Bina File Yannick WhatsApp. Ouais, te 10 à match. Il un succès. Hein. Ngai. Ah, un succès makasi. Leader na nga na succès. Tomboli yo. Leader na nga na succès donc c'est tout à fait normal biso bato za pembeni to za na ba succès. Na profiter ko pesa Nostradamus Strangeta full boss Bina File. Toi voyagera na first class quoi. Donc boni na santé mikolo ebele bayambi yo te bato bayebi mingi tomesalaka mingi kosala ba analyse na yo kosola pe makambo etali Bina File mais lelo oyo tosali presque ba mois ebele tosalaka ba émission te mais contre tata wana poto lelo oyo na Elengi ya Congo pe na Team TV pe na Globalité TV Moscou ya Trésor Kachina boni basango na yo pe basango ya Bina File. En tout cas, quand on est aux hommes, donc tout va bien, tout va très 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 bien. Et aussi en tant qu'artiste, donc. Sikoyo azo séjourner bongo na Uganda. Donc quelques séries de concerts eza kuna. Donc tout va bien quoi, toza pena bien, orchestre na biso toza bien, ba musiciens bakendaki avant ye, ntango azongi ake rejoindre orchestre na Uganda. En tout cas, tous nous allons bien na ngolo ya Nzambe. Et puis talaka na basuccès toza nango, donc il faut tozalaka bien. Merci. Basuccès boza nango, basuccès boza nango, bato baolanda biso nde bakoyeba soki succès eza ou bien succès eza te. Toza na succès. Ozokumisa succès. Mais toza na succès. Est-ce que bato bayebi te que toza na succès? Okoyebisa biso arrivé ya bina file, ntango ye moko ayebisaki oke Yaniki WhatsApp, mopanzi sango, nazoya Paris, osantaki yango ndenge nini? Non, mais j'étais très rempli de joie. Donc surtout nde bakritikaka. Ouais, bato ebele balobaka, voilà, bato ebele, voilà, te koya poto liboso ya leader, oui, po échange nango loko te. Lelo oya eti nga nayaki poto, nayaki poto ndeni eya yango ndeni. Omoni yo koya liboso eza nango, kokende liboso eza nango kokóma te. Nga nayaki poto na ndenge nanu na bandenge moko boye, ye mpe aye poto na bandenge moko boye, puis ya leader aye awa, akimi te, azongi kaka leader. Donc arrivé na ye na poto, ntango président abengai ngai, ayebisi ngai bi Yaniki WhatsApp naoya, bavoisin bayebi te ngai azwaki visa le même jour na bango, parce que ngai nayoka bacritique, président na bino bapimeli visa, oya lisusu te, edérange nga trop, parce que omoni na bapoto soki deya bapimeli oyo déjà visa, ekóma bacomplication ebele, banzela baSchengen. Mais président na nga, ntango ayobenga ngai, yabi bazangi nde koyeba, baopola baondima te. WhatsApp naokóma na jeudi na ntongo, na kozala na bino na Paris wana. En tout cas, natondisamaki na esengo te, di okondima ti, mpo bato balobaki trop, surtout ngai oyo bato balobaki na ngai trop: yo ozalaka na poto, po eza na kina, oya poto ndenge nini, aka na mbongo te. Bato balobaki mwa trop, mais akonfondaki bango, akonfondaki bango. Omoni, ye aza mwana Nzambe et puis aza na étoile. Donc oyo nyonso bino boloba, Nzambe, tellement que Nzambe ayebi que yaka vrai, Nzambe atiaka toujours loboko mpona évolution na ye quoi. Merci Yannick WhatsApp. Tozonga su par rapport ndenge ayaki na aéroport, tomonaki mpenza mobilisation ezalaki ya makasi, ezalaki ya makasi. Bato kutu akamwe, namoni na bacommentaire mosusu bazoloba, bakomi kuna: ah, bina file mpe azalaka mpe na staff. Bato bakamwaki. Donc félicitation na mobilisation. Est ce que komona bato nde bayaki wana koyamba ye, surtout bandeko na biso bajournaliste, bachroniqueur bazalaki wana pene ebele, okoloba nini surtout mpona bandeko na biso bajournaliste na bachroniqueur oyo bayaki koyamba bina file? Ouais, en tout cas, nga na koyamba te, baye kosala mosala. Voilà, c'est ça. Mais na koyamba mpe, parce que boye koyamba ti boyosala mosala, mais boye koyamba artiste. En tout cas, nga napesi na bajournaliste nyonso bazalaki wana merci mingi. Omoni, bajournaliste baza bato balandaka actualité place ezali, baza bato balingaka actualité. Et ntango baye déjà na aéroport, c'est-à-dire que artiste aza na actualité, ça c'est tout à fait normal que baya wana koluka kozwa actualité, présence ya artiste, vu que elobama mpe trop et puis ezalaki mpe surprise po bato ebele bayebaki te que artiste azoya. Mais quand même, esali vraiment plaisir ya trop na remercier bajournaliste nyonso oyo basignaki présence na bango, et puis bajournaliste nyonso oyo de temps en temps babandaki koya na hôtel koluka kozwaka image na artiste mpo bapanza yango, makambo artiste, baprogramme artiste. En tout cas, bamerci mingi na bino de la part na nga moko et puis de la part de mon boss Nostradamus Strangeta quoi. Donc merci ya trop. Merci Yannick WhatsApp, merci na bato nyonso bozolanda biso, merci na grande dame Benetuloma, salutation no place oyali. Yannick WhatsApp, lelo oyo bina file aye poto, tokolobake bina file akokisi rêve na ye ya koya na poto, parce que bando koloba leader il faut poto, poto nde moto esalaka leader. Lelo tokoloba yo moto ozalaka na ye chaque fois, ntango ayaki awa ke aréaliser rêve na ye ya koya poto, je sais pas soki ya moni yango na sens nini, parce que elobamaki mingi, leader sans poto mobulu. Yo oyebi ndenge elobaka na bacongolais, nayebi te, yo moto osolaka na ye, j'espère rêve na ye kokisa mpo nga mo mpe natunaki ye mais mission tosalaki. Merci nano mpona interview apesaki biso, nga na Patrick Masidi, tosali interview wana na aire nini. Tala considération ya leader. Merci beaucoup bina file. Concert evide, bato balanda biso, concert evide, esili, to utiliser terme esili mpena na comme la ville, 4 heures so 5 heures, leader abengi mpena te 10. Boye asala. Na posa interview na bino, namonaki en considération na valeur. Merci beaucoup artiste, tozalaka mpona kosoutenir bino baartiste, baartiste nyonso ya Congo. Quel que soit Héritier Watanabe, Fabregas, bato tout. Preuve en est que baconcert na bango nyonso tout, soki baala baconcert babeta, totiaka na bastatut ya tout le monde. Merci na considération, on est ensemble. Nayebi te soki orépondre na question yango. Bon, avant tout na oluka nano napesa nanu mbote na Didinette Ndekani, Nadine La Grâce, donc Nadine Ndekani, Didinette La Grâce, Yves Kongolo, mais en voie international, Claude Tongo Vie Privée, Maître Tony Dalai Lama, Odile 5 étoiles, Horta Fololo la fille à papa, Kwanza Munu Kodero, le président Lamine Ndovo Mosakoli. Donc omoni wana eza staff oyo tozalaka na bango na Paris. En tout cas napesi bino ba meilleurs vœux et puis bambote ebele. Par rapport ya question oyo otuni ngai, eza vraiment plaisir ya trop quoi. Ndenge ayaki. Voilà. Eza rêve na ye. Yango wana nalobi te, eza vraiment plaisir ya trop nanu arrivé ya artiste na poto, mais koloba ke eza rêve, moi je pense que rêve ya artiste ke faut aya poto, moi je pense que eza rêve te. Omoni asalaka deya musique ezobetisi partout dans le monde, azotambola te. Zela na sisa oloba, zela na sisa oloba. Parce que soki olobi ke ya rêve te, parce que rêve wana eza na bacongolais nyonso, tous les musiciens na te. Mais yo oyebisanga te ke moto aza deja na mbongo deja na bakini wana arrivaka poto. Okozala na mbongo. Koya poto, koya poto. Okozala na mbongo, mais poto oyo ekomona baréalité ebele. Oyi combien de famille oyo aza na mbongo, mais bana baoya poto te, baosala effort baya poto? Te, elongo azolinga na faire comprendre yo, elongo azolinga na faire comprendre yo ke eza na bato mosusu koya poto eza nango grave te. Parce que koya poto esengaka kaka mbongo na kosala badocument. Poto eza nango grave te. Te, zela na explique yo. Te, poto eza grave, yango nazolinga na explique yo te. Dis poto eza grave mpo na bato oyo bazokemba, bana bazovivre bien te. Ebele bayaka na poto eza kaka mpona ya koluka mosala, koluka koya kovandisa vie, kostabiliser vie. Mais moto aza déjà na mbongo na ye, aa na bapale na ye na kini, na bakar na ye, koya poto mpo ezalaka ya rêve te. Koya kobeta tout kaka ndenge ezalaka to soki concert ememi yo ndenge artiste aza artiste, yango nde ezalaka mwa misiki. Mais kolobaka eza rêve mpo na bino afile, moi je pense pas eza rêve te mpo na ye, parce que autaki kozala na États-Unis, akendaki baTurquie, abeti baconcert. Akuta ye asali bashowcase, mais na Turquie abetaki concert. Donc to néglige concert ya Turquie parce que eza na Turquie, totala plus France parce que eza France. Non, ya problème te. Paris, Paris c'est magique. Paris c'est magique, on ne refuse pas, mais moi je pense pas que eza rêve ya leader na nga. Rêve na ye ezali atteindre sommet na makambo ya musique, ndenge lelo oyo mpe baFally Ipupa, baAigle bakóma, ndenge baWerrason bakomaka, ndenge baprésident JB Mpiana bakomaka. Donc rêve na ye etaki artiste nde yango wana. Mais poto, poto yani poto aoke partout. Ayotaki kozala awa na Paris, yango afandaki kaka na Paris te, ake Belgique, ake Hollande. Donc omoni ke Tokota wana na kati te, parce que ya nasololaki yango na ye, ye mpe olobaki kaka rêve ne yango wana te. Rêve ne ezalaki amona baparent ne bazala bien, tout ça na. Mais bato tu baolanda biso bayebi ke barêve ya musicien nyonso tu baka na Congo eza koya poto. Poto mpe esala na bamusicien, mais ezala mpenza. Est ce kopesa biso bilan ya concert ya parcours ya bina fie ndenge azali na Europe awa? En tout cas na remercier nanu JM Boda, parce que choc eza liboso ezalaki grâce ya JM Boda nde azalaki na production na Comble la Ville. Ouais, ezalaki le 11. Tika mpe napesa ye merci. Tobetaki bongo na Comble la Ville grâce ya JM Boda oyo napesi bambote ebele, bafélicitation na yo. Donc omisaki et puis omoni résultat quoi. Po soki omise sur artiste oyo aza na makambo te, lelo ozala mpe na barésultat bien te. Omisaki, en tout cas omoni résultat. Donc le 11 tobetaki bongo na tozalaki na showcase na biso na Comble la Ville wana, plein à craquer na ye T10, première fois artiste aye poto, aye Paris. Mais et puis basalaki yango promotion makasi te, puisque so basalaki yango mpe na promotion ngai eza ndeni, parce que tovide concert, tovide showcase wana ba 1 heure, ba 1 heure 30, toyoke 2 heures, tozongi, bato bakocontinue obenga biso, bapele artiste akati, est ce que ndula ezocontinue kaka to nde nini? Donc vraiment ezalaki très bien. Et puis le 19 tozalaki bongo na chez Jonga wana, so catastrophique ya kosakana te, dega nayebisa yo, chez Jonga wana neti kaka ebukana. Le 11 oyo ozoloba wana, ex patron ya bina file abetaki mpe na Lyon. Na rassemblement oyo basalaki, rassemblement. Soki wana rassemblement batakuti basangana na bango, bavandi, bamela masanga na bango. 600. Okosala différence nini entre showcase ya bina file na ya ex patron na ye Fabrigas Maestro? Nga kutu na bamoni ke eloko osala différence eza te, parce que soki ezalaki ke ndule ya ndule normal, mais wana ezalaki rassemblement ya bato bayotya bayomela bamai na bango, mais bino bokomisa yango concert. Po salle wana ya salle te, wana ekozala salle, wana ekozala ata 7 fois jonga. Salle wana eza place moko toyebi yango, toyaka na poto awa, toyebi salle wana. Kasi tosolola te, kasi tosolola te, tosolola te. Ebi te na Lyon. Bino comme la ville jour même jour obetaki yango nano naosola. Esala epiaka, eboyebi te bango basala epiaka, bakasu na succès te, babeta concert yango sani. Na epiaka. Oh, bafozi basala epiaka. Concert à Lyon. Basalaki mama na piaka, baimage eyali ya journaliste. Bino makambo oyo te disi, fo bolobela yango. Ntango bato moko baye po to tourisme na bango, baluki basala bakasa bango bayaki tourisme. Zela na expliquer yo, bango bayaki tourisme, non seulement koya tourisme, en dehors ya koya tourisme basali plus barassemblement ya ndeni ya ndeni yaka boye to bayema, parce que concert, soki tobi concert ya concert, il faut lieu ya concert, il faut bato bayeba, il faut babillet etekama, ocomprendre? Bato baye concert wana mpe soki oza na succès mpe tomoni mpe plein, mais eloko moko ti sikoyo wani mpo na ngai eza rassemblement bato akwiti. Bolimbisanga, mais ezaka nde tozalaka na bakini ya ye ndeni tokoma kapela to bayatama moko moko. Considéré concert ya Fabregas ya Lyon eza rassemblement ya bapirie. Eh, voilà. Oyebi ke bato olobi pena rassemblement ya bapirie. Yoka, oyebi ke baolanda biso lelo na Elengi ya Congo mpe na Team TV mpe na Sa Microbe TV mpo na Globalisé TV ya kuna na niveau ya Moscou, boamona bino ba ingrat. Ingrat nini? Non, ingratitude par rapport ya Fabregas. Ya nini? Par rapport ya Fabregas, parce que Fabregas oyo asala lelo epa bina file, boko remercier. Bongo oyo Nostradamus asala, bina file asala epa Fabregas, asombela. Bon, emoni babienfait tozalaka wana te mpo tolobelaka babienfait. Bango nde bazwaka temps ya kolobela babienfait te, bango nde bazalaka reconnaissant te en fait. Par rapport comprendre, po ntango ayembela ye nzembo, ntango azwa mutu moko avandisi ye na kiti akokana na ye, babwakele baéloge. Ntango ausi abeti concert na ye na Ngola, azwi 10% na ye, aya pesi ye. Wana nyonso ya bareconnaissance te. Bon, na niveau okoma ntina niveau azoseka Fabregas, bamusicien bakimi ex président na ye. Mais ye ntango bango bakomaki, bango banda osekaka, azwi visa te, kaoya te, bango bakendaka balufu wana, bomonaki yango te. Donc wana yango nalobi te, non, eza, non, eza ingratitude, non, eza nabi. Tozalaka logique te. 10 motu so asali yo mabe, yo kobwaka ye beloge te. Motu so alobaka mabe mpo na yo, kobwakele beloge te, oba vrai te. Napesa exemple moko na musique. Ouais. Yoka déjà moto kwa bon artiste monene okwa Fally achrétien Mopao, ake Mopao mpe achrétiake, atiaki bacroka. Oyo kasi achrétiaka te, wasi mpena na baparole mosusu achrétiaka te, atakendaka na coulisse wasi. Mais so achrétien avec intelligence. Daya kutu crèche ko, tant toyebaka crèche ezalaka te ke ochrétien mpena moto ayeba mpena ke ochrétien te. Crèche ya lokola mbwakela, oyebi ke moto wana na ngai tosololaka te, mo obwakele mbwakela. Yango nde crèche. Bakimi ye, donc epa na feti. Bongo bango, soki biso nde toyaki na bamusicien bakimaki, bongo bango balinga basepela te, si benga basepela. Ko bokosala guerre na papa na bino, moto abimisi yo. Tozosala guerre na ye te. Problème eza ke toza nde bavrai, tolingaka hypocrisie te. Soki oza hypocrite, il faut kodévoiler vraie face na yo. Yango wana nde eloko Nostradamus asala. Mais en tout et pour tout, toza wana peut po au fur et à mesure que tolinga, au fur et à mesure que tolobela mpe makambo na ye trop, aoluka azwaka mpe moto na biso, tocomprendre, parce que bango bakaka so na succès te, basila kala. Nani? Bango basila te. Fabregas asila. Ntongo tosisa ye, tosisa ye mpena, tosilisa ye mpenza. Bowelaka nini na Fabregas? Bowela nini mpo guerre oyo ezokende? Bien question na ya bonne question, futuna ye ya vraiment très bonne question moko boye. Bino babapanzisa yango, botuna ye eloko nini esalaki motu ye banda obenga élève du maître, lelo komo obenga ye erreur, fotuna ye. Oyike ntango bato baolanda boye, ata ye mpena jeune mo na Paris azolobela artiste mo aza abanaka nde na Kini. Ayaka poto, akenda ba États-Unis, akenda batiki, atambolaka partout dans le monde. Nde taka nde toloba boye, ye atambolaka, akolobaka ke ake par exemple Turquie, ake na ye tour, mais omonaka concert elandi ye, omonaka showcase mo elandi ye. Neti sikoyo nde toloba boye, aza na Uganda kuna, bana Uganda. Donc le 24 décembre na Durba na Owele wana, mabe ezala wana, et puis le 25 na Uganda. Donc mabe eza wana, bana nyonso ya Uganda, bana Owele na Juba wana. Donc tobengisi bino nyonso boya wana. Artiste aza déjà na Uganda mpona kosepelisa bino. En tout cas, ba vrai chéri, ba beau tonton, balataka bien, bana Uganda. Aza artiste international, ye aza so na niveau moke, takoma international. Donc bana Uganda nyonso, tobengisi bino. En tout cas, boya wana, artiste osepelisa bino, boyoka banzembo na bino. Swahili, aloba Swahili, pesa message ya Swahili. Te, musique na biso ekotaka kuna yaka Kiswahili te. So esengi alobango, alobango kaka, eza na mwa musique. Naloba nde opesa message mwa Swahili. Donc batoto yote ya Uganda, tuna banamuke, banaume, tunabaita bote mukuye juu ya concert. Donc voilà, tobeki bino nyonso quoi, voilà. Merci, merci Yannick WhatsApp. Bocomprendre na mbai mwa kala ngana ye, tosola ekendaka mwa bongo, ekendaka mwa bongo. Yannick WhatsApp, tosola lisolo ya Jonga. Bato ebele tozomona babale ezouta koto babi Jonga okebeta na nganda bina file. Donc aza musicien moko ya bajonga ya ba comme la ville wana. Donc lelo basala minene boye, lokola mpe tobetaka te, yango epesameli abeta ne bajonga. Fabregas ata yebi ah, nga na kobetela basala place ya banganda te. Asingi nzela seni, azongi na ye bina fila, tika bando betela bajonga. Ye abeta na jonga, aa na mposa kobeta na jonga te. Place bango babetaki wana eza ekozala ata huit fois jonga. Place bango babeta ndule oyo bakende babeta, biso osalaki showcase, biso osalaki showcase. Place bango bakenda babeta ndule, ndule na bango bauta babeta dernièrement. Nga na place bango babeti te, lie eyebani mpe te, deuxième ndule lie eyebani mpe te, lie eyebani te. Bato bakoti yango na ye continue koloba eza rassemblement ya bato ya kwiti. Zela napesa information, babetaki na Pierre Fitz epa na MK. Papa, toaka papa. Ici c'est Paris. Nalobi tozalaka na poto awa, place wana ekozala ata wifa jonga, yebi te. Est ce que wana ya place oyo ye akobeta? Nabi, est ce que eza place so tobi tosolola? Bino ba bajournaliste, efo boyelaka biso. Ntango bomoni eloko moko, artiste moko boye azokoka susu te, akomi kocréer babiloko moko boye, esimba mpe te, fo bozalaka mpe wana mpona kodévoiler mpe basecret. Boyebisaka mpe bafanatike oyo balingaka bino na baoyo balingaka bato oyo balingaka bamusicien bavérité. Place wana ekozala ata 8 fois to 9 fois jonga, biso kaka na poto oyo toyebi yango. Bango na kopesa information moko par rapport à baorganisateur ya concert wana ya Fabrigas. Normalement, soki olingi artiste abeta, il faut olukela artiste place moko ekosala po plein. Bango na kopesa information ndenge elekaki, plein elekaki wana, bato mosusu bakotaki te parce que place wana mpenza ye moke mpona na ndenge ya Fabrigas, place wana ezalaki tellement moke. Nakoti na polémique no te, nga na opesa. Acréé bango baa bata création, obeta wapi boyaki tourisme. Bolukela artiste place moko oyo eza monene parce que aza déjà grand, aza grand, aza moke te. Azalaka su grand, asila. Babimisa bamise ebele, babina file, Ibrator, 10 match. Donc Fabrigas akoma déjà grand, mais faut oluka ye place moko ya monene. Basima ezala bongo bien parce que biso nyonso tokende, me tokotaki te. Tozalaki wana balekechu, tozalaki na bashekola. Etalaka mpe actualité te, papa, etalaka mpe actualité te, papa, etalaka mpe actualité ya artiste oyo aza nango. Mais asalaki plein, bato nyonso. Oyo nde tozala, nga mpe nakocréer actualité tellement eza te. Nga mpe nakoorganiser mpe anniversaire na nabengi ya beti mpo wana place abeta te, abeta actualité eza te, abeta. Tokozala mpe anniversaire na biso nde tofungolaki ouverture ya nini na biso, bobengi ye mpe na mawa, aye mpe abeti, aye mpe na baministère kuna boye na bango mpe poto, baye mpe babetia, actualité eza te. Oza méchant. Ona méchant te, toloba vérité ya vérité. Bino olingaka vérité te, poani. Bon, ozala na otoke bien. Est ce que oyebi ke lelo soki bila filet ayebani, eza mpona Fabrigas? Tala caméra. Pourquoi ingratitude bongo? Bokende bongo pourquoi? Toza baingrat te, toloba kaka vérité. Osila, osila, yo osila, olingi baloba kaka koza ndeni. Yo osila, yo olingi baloba kaka koza ndeni. Asila, azozwa bacontrat ya kobeta. Contrat nini yango? Na yebi soki place abetaki wana ekozala 8 to 9 fois jongo. Contrat nini wana? Contrat yango na biso ezalaki rassemblement banoko ya mwana mai ya lokola tobengani, tokutana na kapela, toyaya bamai na biso, artiste na biso comme musicien na biso te napesa. Nga par exemple, nanga kapela. Napesa exemple te, nazala na ndovanda trop na kapela. Pilipili ya 3000. Ozobisa esprit ya kapela wana. Yango nayebisi yo te, ntango namoni événement wana wa bango wana, nga mona comprendre na bio oyo eza nde tobanda obengana na biso ke ya nde nini, tokutana na kapela, tokutani 3 4 5 na kapela. Mwana mai na biso tellement ayembaka, bande osalela biso baya kapela wana ye concert te wana. Tomonaki mpe bina fele soso ayoke Belgique. Belgique ezalaki à l'occasion de quoi? Ouais, Belgique ezalaki na yango tozoloba te, ye ayaki plus vie privée na ye quoi, ye ayaki plus Europe vie privée na ye kaka nde ezalaka beti na ye tour. Mais comme aza artiste oyo aza na makambo, tourisme pene ya solo sikoyo ya comme sikoyo aza artiste sikoyo ya makambo, musique eyelande kaka succès tellement que eleki trop bato, automatiquement il fallait kaka babetisa ye. Yango omoni azalaki obligé ya koreprésenter bamanager bazalaki wana. Napesi manager Prince bambote ebele. En tout cas, merci pour tout. Atikaki artiste te, manager Prince ando azala toujours na artiste partout. Napesi File les Montagnes. Donc en tout cas, plaisir ya trop ya komona leader na nga azose développer mpena makasi bongo, esala biso plaisir, biso bato tozalaka na ye. Yango wana omona nga mpe bato baoloba peke nakomi na succès makasi na Paris po leader na nga mpe na succès fou, porte-parole riche. Porte-parole parisien riche. Maintenant, porte-parole parisien riche. Riche. Oh. Nga na porte-parole parisien riche na moment ngai nde. Na porte-parole tunga nde. Est-ce na Paris pe porte-parole bazala? Non, ngaza. Donc za porte-parole liboso ya musicien na Poto. Na Poto. Na Paris. Na Paris. Ah, porte-parole na bango ba na orchestre na bango porte-parole auta. Siko musala nde esilaki wana, tozala sincère. Na nde mabe te. Bina fila futi yo. Tosola bien, tosola pembe. Afuti yo. Na biso wana patron. Te, nalobi boye. Nayebi si ozalaki na depuis. Nalobi ndenge ayaki. Nalobi boye. Nati ndenge azongi. Nalobi boye. Est-ce que yoka te. Afuti yo. Yoka te. Yo so moni mutu aotambola na mvwama aolia te. Nga Jordan ekoti ba. Nalobi yo so moni mutu aotambola na mvwama aolia te. Mvwama. Te, bavwama nyonso bakabaka te. Te! Mvwama so akabaka te, motema mabe. Soki bambongo wana bambongo akisi, me mvwama mpena azuka mbongo ne mpena na motoki na ye. Ayebi mpasi ya baninga, aa mokonzi mo boyebi susi ya baninga, ayebi mpasi ya baninga. Opesi nga réponse te. Nalobi bina fide ti ndenge ayaki na ti ndenge akei. Mais ocomprendre te. Afuti yo. Est ce que nalobi ocomprendre te ntango nabi ke soki otambola na mvwama okolia to okolia te? Wana eza mambo kolia na mike mike. Na tuni sikoyo par rapport ya mosala oyo osali, bina file afuti yo? Afuti nga, mais eza non, omoni sikoyo wana ba vie privée te. Yo omona teke wana ba vie privée so bapesi nga epakolami na nga na yo oloba epakolami na nga. Claude Tomo, vie privée. On est là. Eza sens wana mvwama wana moto ya mbongo mvwama epe ayebi aa moto ayebi moto apasi oyo ayebi bozwa bani ayebi mpasi ya baninga. Claude Tomo. Claude Tongo, vie privée na Belgique. Obombi yango. Boza problème te lokola olingi oyebisa biso so afuti yo combien? Te, wana ya vie privée na nga, mais boye bato oyo baotala biso bayebi ke ye place azali alekaka inaperçu te. Full boss, full boss, bina filé ya patron abe na patron ya orchestre na ye. Ande tolongwe na makambo ya orchestre, a patron ata normal nde baloba patron aza bambongo, aza mituka, aza bapale, patron. Na compare na moto moko. Compare na ye na Fabregas na ye mbongo aye Fabregas na mbongo. Bon, oyebi ke moto mosusu mpe akozala na mbongo avant, moto mosusu mpe akozala azalaka par exemple na 1 million 500 mille, eh? Azalaki montant mbongo na azalaka na 1 million 500 mille, mais moto mosusu mpe alokoti mbongo kaka lelo 1 million 600 mille, aleki moto wana 1 million 500 mille na lara. Est-ce oyebi yango? Sikoyo na ndenge ya musique sikoyo ezalaka sikoyo marché ya bacontrat. Est ce que Beckham mpe azobangisa bino? Ye mono nga nde leader na ye, ye kotalaka Nostradamus, ye fo atalaka nga. Nani? Moto wana otangi wana. Wana oyo Beckham. Ye fo atalaka nga, ye akomataka kuna te, ye aza nde na nga. Ayo bongo na Beckham. Oh, mais ye azalaka nde na nga ti nga sikoyo naka na Paris. Ah, Paris ya balion oyo banda okangela bango na bachambre oyo baséquestration eza mpo bayebani na bango nde makambo te. Mpo na temps normal bakoka benga la police baoséquestre bango, la police mpe ye mpe ekangi leader na bango. Papa banda okanga bango, ake wapi, ake wapi, ake wapi? Akovanda na Château Rouge. Ah, leader na nga bena ye bena Nostradamus bomeme bukovanda na Château Rouge. Nani ba Château Rouge? Ah, na Château Rouge. Ah non, staff, ana staff, ana staff Château Rouge. Ana na staff Château. Nafingi bana Château Rouge te, bana Château Rouge nyonso. Eza place oyo tokendaka toliaka mwa poisson, tolekaka wana ika nde ezalaka mwa bacourse ya mike mike na Mbutalombi. Ah, basalutation. Mbutalombi, toyaka wana toliaka mwa poisson ka nde ezalaka na ndenge. Mais leader ti botika biloko wana. Ah. Botika biloko. Merci Yannick Wata. Ye nanu nga aleki nanu na gaz naleki na succès. Ye. Yo oleki nani? Beckham. Na succès nga aleki na succès aleki na gaz. Aye nde aza na ye yon. Atalaka nga mpe. Ayebi ke nga aleki na succès aleki na gaz. Ah. Mais oui. Siko moto oyo olingi ocompare na ye full boss wana aleki aleki na aleki orchestre na bango mobima na leader na bango na succès. Ah Yannick WhatsApp. Tolobaka ba vérité. Est-ce que bango wana succès? Yannick WhatsApp wa tetia. Ba succès na nzembo. Actualité na bango zani. Ah bon, actualité bana actualité moko ba ministre ba kimi. Ba yo zo sepela. Ah, te, te actualité na bango siko bana ngo kaka moko. Juste ya kunde ko seka. Yo te yoka te actualité. Ya réalité, actualité na bango oyo baza nango sikoyo. Ba musiciens bakimi. Nde actualité bango bana nango. À part wana ba actualité ni. Bon, tokomi na biso presque na suka. Merci bato nyonso bolandi biso na elenge ya Congo TV. Tracy Mbelenga pro la main magique ya Glody ya suka. Merci bandeko nyonso bopesa biso litoi. Totikala ba quelques questions moko oyo ya suka po to six émission na biso. Merci na Benetou Loma grande dame. Evan Tumba na Vex mon vieux. Claude Tombo vie privée. Claude Tombo olelaki trop. Yango ezokana, baf ezokana. Ah ouais. Leon Nyeka na Reims grand frère propre. Leon Nyeka. Leon Nyeka na Reims grand frère propre. Oui que Leon Nyeka na Reims wana abela maître nta contrôler mboka. Toleke na Reims ate. Na yo. Na Reims Leon Nyeka. Donc tango omona Reims mobimba wana. Voilà. Nta contrôler yango. Leon Nyeka. Voilà. Na Reims. Fisi ba mote le grand frère propre. Eh. Otie tembe omoni yango. So otie tembe otie bino na terrain. Bon. Chitise bino. Maître Levenika. Ouais, ouais. Merci. Tokomi na biso na suka. Nayebi te soki bina fini ndenge ayeba ozonga suka. Ouais, je crois bien programme ezala fixé d'ici là parce que toza na série de concerts. Na profiter mbala moko napesa mpe baprogramme ya baconcert na biso nyonso toza nango. Okay, pas de souci. Donc tobetaki déjà deux showcase na biso na Paris. Donc tolongwe na série de concerts na, ya ba showcase na Europe. Sikoyo tokiti na Afrique le 24 décembre toza na Durba na Owe, le 25 décembre na Ouganda et le 31 décembre toza na Soyo. Donc bana Soyo le 31 toza na bino wana, le 8 janvier toza na Luanda. Bana nyonso ya Luanda donc Nostradamus azoya wana. Donc bozela ye avec force kande ezalaka le 15 janvier toza na Mwanda. Le 15 janvier toza na Mwanda, le 17 janvier pe susu tobeta su bongo na Mwanda, le 14 février mbala moko toke Afrique du Sud na Jobourg et puis le 19 février toza na Cape Town. Donc toza vraiment na série ya ba concert. Donc maka retour na ye koto tokotala yango kaka après le 19 février na si ba mars ba avril mai juin kuna nde artiste akoluka abeta su tour. Mais programme eza nango fixé comme nga mo porte-parole parisien riche naza na koinforme na nga bango kaka ndenge ezalaka baoyeba ba programme tout. Mais d'ici là bato nyonso balingaka Nostradamus bina filet trangeta le full boss. En tout cas ba date na pesi bino wana bosala effort bozala wana mpona koyoka positionnement boyoka banzembo na bino ya kitoko bolingaka. Donc voilà quoi, na ba artiste na bino nyonso bango nyonso bazala ba accompagner artiste quoi. Tokomi na suka, nayebi te liloba na suka par rapport à émission ya lelo. Ouais, en tout cas esali nga plaisir ya kobeta nao su lelo émission oyo ya kosala no émission te dis po tosala mwa kala surtout concernant partie na nga qui porte parole. Donc lelo nasali yango so avec joie, je crois que napesi ba détails nyonso, napesi ba programme. Donc en tout cas c'est un plaisir pour moi de penser encore une fois de plus dans cette émission. Nasepeli et puis na profiter kaka ko souhaiter ba meilleurs vœux na ngai bongo na Titi Chamala, mobali ya Chacha Munanga, mama na Enzo na Ryan, Alain Manara ya Karina, namoni bongo Junior Manara na Belgique, Isaac Manara wana baleki na ngai, Priska Manara, Grace Manara, Esther Manara. Non, bah, je vous aime beaucoup ma famille. Et puis na omona bongo Bijou Bendera, Olivier Mutamba, Dodo Mampouya, bango bana King Ceinture toujours. Na omona bongo le CG Yves Tilulu, na moni bongo lisusu le directeur d'Ertin Sasa. Et puis voilà quoi. Donc bato nyonso balingaka en tout cas de près ou de loin, toza toujours même moral. Joyeux anniversaire à toi Orly Sibou mon poteau. Donc profite bien, Nzambe abatela yo, apesa yo motema no elingi quoi. Donc voilà te dit. Merci na bandeko nyonso balandaki biso, merci bandeko nyonso bazalaki na Elenge ya Congo TV pe na Team TV pe na Globalité TV Moscou ya Trésor Kachina. Merci na bino tout, Nzambe apambola bino ba meilleurs vœux na nga napesi na bana nyonso tout ya Barumbu Brooklyn, Barumbu Brooklyn. Ko nazongisi bino magaya na kanda ya mwana bino bana mpe ya Barumbu boyokanaka te. Bene tout loma, la salutation place ya Ali. Namoni masa na nga Kasirei, Kasirei Eric Katina, Eric Katika. La Jos Muzungu, Michel Mukokole, Eddy Mukokole, 10 fois puissance. Masa bola tel mebele, misu tobosani JR Bichaku. Ozongisa bana nyonso ya Barumbu, nabosani te Jenny, Chims, nani susu, baza ebele, ba ebele. Nabosana te Arnaud Wambi, l'homme selon le cœur du boss, Arnaud Wambi, Yadro Benzaou. Donc voilà. Merci na bato nyonso to balandaki biso na ba fille botindela nga ba Malani Bile étage ya suka immeuble Malani Bile ba mes condoléances na wauta obungisa papa na ye, mes condoléances, courage, Dieu est avec toi, on est ensemble. Namoni pe lomama Jennifer place ozali nga mabatela o bato nyonso to balandaki ngai, j'espère ya bino ezalaki T10 na Elengi ya Congo TV. Tokutani mbala nsima, ezalaki ya bino T10 na Yannick WhatsApp, molobeli ya bina file. Patrick Masidi Sidile. Sidile.